Alors, Américain va l'ongolier va remplacer et pas Keita Bit. Oh, il y a commis sur place. À part Wana, Libanda, Baye, parce que Kabila Azalaki dans Sengo a Kendenaya CPI. Pourquoi? Parce que Bandai Kolinga, CPI pour Masanae Azalaki Kuna. Wa Bandai Koya Awa El Nyoso, Oto Bengi na Kombo, Yamadan Ben Souda. Il est pas sa viva. Alors, Américain Batali, Ben Souda Oyo. So ils ont dit Kabila na CPI, aza pokilier moko aza corrompu. Akozwaka Kabila ne basali Laurent Gbagbo, azongi to azongi te. Akozwaka Kabila deza Kabila pesi mbongo sima balobi Kabila zaino. Alors il faut qu'on sotisse Ben Souda. Balongoli Ben Souda kuna ba remplacer et pas ya un anglais. Oyo to bengi na kombo ya monsieur Kam. Karim Kam, il est pas vivant. Alors Kabila moni déjà que Batouo Babandai Kochaye Maboko Bakatiba. Kabila Sedarata Sainine. Kabila Cédé Anzimi Akende Kobimisambo. Kobimisambo Oya Zimat. Il est pas vivant. Kobimambongo Oya Bimisaki. Yango moni kozwa avion akendaki na Dubai. Kokende na Dubai mukanda e komama ki epa ya chef ya maison militaire ya chef de l'État. On a déplacement ya Kabila. Mais c'est Franck Biamunda. Oya za chef ya maison militaire ya chef de l'État mutakomaka mukanda wana. Kokende ya Kabila na Dubai ezalaki kokende tourisme te. Ezalaki kobimisa mbongo yambo. Yambo. Il est pas vivant. Yango. Po akende pe nde na lobi ba Américain batiaki pression libanda. Président pe Félix elingaki pe atia pression na ndenge ya ka. Pression ni président Félix asalaki de pesa viva. A des amaki ba soda nyo. Asalaki na sécurité ya plus de 600 militaires. Président des armées a tiki na 14 policiers. Il est pesa viva. Mais 14 policiers wana na kana ifati azu ba policiers ka ya awa ba ebi Kiswahili. Il est pesa viva. Ba ke kuna na Kabila confusion ko ta continue. Kabila ko ebi sa policier kanga porte na Kiswahili policier memeli ko pama. Il est pesa viva. Yango wana wana ezalaki kana ipo fatia la Kiswahili kaza komba. Alors fatia tindi ba policier vendredi. Lundi fatia délégué l'Issous 1800 commandos na Katange. Premier exercice. Marche kaka liboso ya ferme ya Kabi. Bazoye mbanje muna lingala eyule. Ni de pesa viva. Kabila yoki bongo alobinga ibidiaki nga bisaini de. Et omoni asedaki akena Dubai. Na Dubai akendaki accompagné na deux généraux. PD agent ya FBI. Bakena inde abimisa bambongo ta sainine. Abimis. Kokende na Dubai. Il est pesa viva. Kokende na Dubai alongwaki Katanga, Zambie, Dubai. Mais kozonga na okomona Kabila zonga kindenga kendela kiti. Azongela ki Zimbabwe, Tanzanie, Qatar. Il est pesa viva. Alors na kozonga na etangwa komi na Zimbabwe. Kabila a eko négocier na gouvernement Zimbabwe na président Zimbabwe alobinga ndezabwe bidiaki nga bisaini nye ndezaboye jamais nakoki kolinga kaka ngai nde bayebaki ngai bakomisa nga boye nde nalobaka fatia komisa mwana po Kabila asengaki aide na Zimbabwe mpona kocréer insécurité na Katanga. Il est pas vivant. Alors Zimbabwe alobi naza po ya koyede yo parce que biso to bandai ko collaborer na papa na mais vrai rébellion il faut ça lango na pays où eza frontalier na yo il est pas vivant. Alobaki pourquoi pas on négocier na Zambie. Kabila alobi Zambien aza mutu mabe na mekaki ko négocier na mais atrahi ngai soki ozobosa na te na 2020 boyokaki période moko boye ba soldat Zambien ba continue na RD
IDPS viva. Yoka to boyoka kati. Kabila bandaka liboso ko négocier na Zambie. Nini esalaka négociation wana ekufa. IDPS viva. Alors on a vu le lotan na lobi pona expliquer politique na généralité nyo. Nini esalaki ke Zambie na Kabila relation ekufa. Ezalaki nini? Alors bayokanaki na président zambien na kombo ya Mese Edgar Lungu. Sungangai na créé insécurité na Kata. Une fois na créé insécurité, guerre et limite au botoli Katanga. Bino boko soit parti ndambu boko banda ko exploiter mine. Président zambien pe na eloko wana sepela ki na avant tout. Or azobo sana ke muto bazo luka babundisa. Azo travailler na ba service à renseignement nyoto ya makasi ya mokili mobi. Il est pesa viva. Alors bayokana kana Kabila boye. Biso toko aider yo na ba logistique. Nde baloka pour créer rébellion, il faut ça na pays où il y a ko jouer base aérienne. Biso toko aider na ba logistique. Ba logistique iloko la ba char de combat. Ba logistique iloko la ba nini. Mais bino bokoya pour créer ba milice moko o bokotia ba libo. Il est pesa viva. Ba rôle ya ba milice wana yango ba pesa ki yango pa ya Zoé Kabila. Il est pesa viva. Yango monitant ba soldat zambien ba zongi. Ba milice wana Zoé Kabila ayebita tia bango wapi. Dernièrement bolanda ki ba chef coutumier ya Tanganyika. Ba ki kofunda Zoé Kabila pa chef de l'État. Ba lobi ke abombi ba milice na de kolini kuna. Ezalaki ba milice wa. Il est pesa viva. Est-ce que tout solo kana malam? Solo kana malam. Awa eza politique ya otini. IDPS viva. Parce que IDPS eza machine à poli. Mike ya mer kuta tuna ki président Félix parti na yo bosala ndenge nini po koma makasi bo. Président lobi na ndenge nini. Alobi dans moni parlement de Guti na kati ya état zidame. Président passe ki sa lobi kuna bazolo bandenge nini. Alobi bazolo ba IDPS viva. IDPS viva. Alors, il faut continuer la masse sur la vie. Alors, Kabila lobby n'a pas négocié na Edgar Lungu Tatraïga Kinga. Ndei bayokanaka. Bayokani, to créer insécurité. États-Unis a eu information wana abengi président ya Zambie. Yo, eloko zo luka, okolongwa na pouvoir da 48 heures na yo moko konjima. Président Zambie a yoki bongo sa nini? A se retirer. Tango a se retirer, ba milice wana batikali kaka bo. Zambie bolandi na RFI alobi ngai ba soda na ngeza isute. Ezalaki Zambie a se retirer, mais ba médias zolo baka ba soda Zambie bazawa. Donc ezalaki ba soda Zambie ezalaki ba milice oyazo. Alors ekomaki tina niveau tokende na dialogue moko boye na conférence moko boye samaki na Katanga. Pona to tuna vraiment Zambie est-ce que basoda na bino nyonso baso Zambie alobi basoda na nga bazongi zowa azolo bakaka te ezaka basoda ya Zambie zowe kutu boyebi abimaka kutu tina sa abimaka tina sali IDPS viva soki bozo reconnaître zowa silika abimaka tina sa pona ko bakaka keza basoda ya Zambie joke ezaki ba milisi na Zambie abendani kati wana na maye moye esimba ezali susuke. Alors Kabila alobi akone échoué na ye. Il faut na négocier siko na opposant zambien. Yango mona kokita ya Kabila na Katanga. Bakangaki opposant zambien na kombo ya Monsieur Umba. IDPS viva. Monsieur Umba ayaki kokuta na Kabila. De façon que va créer insécurité entre Zambie et RDC ou éco déstabiliser siko RDC. Alors ma solo ba solo litango azobi makaka boye mukama. IDPS viva. Et loko o esali président ya Zambia koma na confiance à chef de l'état ezani. Tangu président akangi Umba wana azongi siena za. Président Zambia tango atali mutu ngaito sala mabe akangi opposant o alinga asala nga coup d'état. C'est que mutu opesa confiance ye. Bala moko président Félix pe a nommé président ya Zambie. Président ya Zambie azana poste na Union Afrique. Poste na eza rapporteur. IDPS viva. Bala moko konomi a nommé rapporteur. Kabila mbaye asala bakopi na ye eza. De Kabila betelisko masolo nyonso wana epa ya président ya Zimba. Alobi yo edenga Zambia wana komi de ya mutu afatibe. Président Zimbabwe ayebisi eboye. Biso Zimbabwe nde toza na mbago. Tosombaka minduki. Alors ezana batu moko boye bakotisaka minduki na Afrique
wiki na ndenge ya mafia na kotia yo na nini abosunga ye asunga yo yo pokolisa mindu mutu wana o Zimbabwe bapesaki ye oyo bomoni kombo ya ye ezalaki mese Alexander Zygman ide pesa viva est-ce que tozoyokana alors mutu wana kombo na ye Alexander Zygman wana ye azali na nationalité Belarusie ye mutu atekelaka na tous les pays oyo bazalaka na mbango ya mindu ye mutu atekelaka bango bamindu na ndenge ya poa ye Zimbabwe alobi tokotindela bino mutu wana bino moko bosolola na Alexander Zygman alongwe na Zimbabwe azwi avion awa ye akitaki nao na capitale ake kuna na primature basololi na Sylvestre Ilu tangu basololi bia nsima ye kozwa siko avion na katange bazobosana ke Fati akomi deja na 8000 azotravaille na baservice nyonso ya ranse masolo tu babetaki na Kabila Fati azotala ya abima kaka na porte mukama bayene na ndolo akomi na ndolo abangi prison asanzi makambo nyonso ide pesa viva Kabila bakopi nyonso na maye yango omoni na miniti oyo Kabila nde aza bongo akomi lokola réserve stratégique oyo tokobanda kobimisa mbongo parce que rolo CPI alingaki asala postule pays musala ne ezalaka si mutu afibi yo mbongo nsima sa nini biso siko roli wana tokosala ye tozwi ye tofibi ye mbongo donc akomi lokola patrimoine oyo akobanda opesa ekonomi ya mbo soki tolembi ava tokotie prison ya makala tokotia ye nanu na zo ava mutu okende kosimba mandefu dwa ya 5 safa Kongo mulongwe kozala awa tina malu mutu nyonso posa simba kaka mandefu ashina ine pesa viva alors batu pe oyo bakolinga babeta mwa mbata bakozanga kobeta mbata eza 1500 safa Kongo ekonomi ya mboka ekomata te nalebisaki bango biyaki bango bisai nini lobi deja première devoir à domicile ya baati banda koti union sacré batikelaki elobi na mesana baati akota kaka boye atala mukanda papa longolela biso humilité ya matata po baati atuli asalini balobi akoyeba ndenge nini alonaki masangu na bandundu abuka université na manye baati alobi makambo yango eza ndebo balobi longola humilité na eloko tozosenga yango wa parce que calendrier ya baprisonnier ebimaka te sa nini na minute oyo nazoyebisa yo eza na 2 catégories ya baprisonnier économique na baprisonnier ya crime toza na bakalev ya kalev déjà les 10 akozonga kuna na parquet général ide pesa viva kuna na tribunal plutôt parce que boyebi barenvoyaki yango na cause moko boye atindaki baavocat ye moko aye juge ayebisi baavocat botie awa kodefendre ye yebaki soki mpe bakondane bokota boloko na place na baavocat bayoki bongo ozela lebi biso moko toke kosula bino mutu na bi nayebisi yo justice nzoki eleki munduki na kobangi justice eleki munduki na kobangisi Kabila azalaki na ye na bangando na minduki me bato bandai kodetourne ndenge bali awa Fati civil matie kaka etat de droit mutu na mutu azongi na nzela na awa soko koti na prison soko lingi mwana na yo ayekola français na une semaine tinda na minute oyo na prison ya maka bango na bango bato ya français batondi ko ide pesa viva parce que balobi surtout DG ya sekopene ya EPSP nanu balobi lingala kuna kaka français na fra alors président ayebaki il faut kokabola bacriminel wana na bakulu bapolitisien ya miyibi na bakulu na soki bakutani ingaki ezala opesi mbwambo abo yango alobi kulu na yo kende kosala masa bango batikala ku bakreye mpe parlement debout me ya fois oyo Jamal batie président ya biroda nayebisi bino kombata mambu maso IGF abimisi calendrier ya baprisonnier eza na minute oyo na internet na koyela bino parce que bomoni ngai na mesana korangeza ifo natanga deja nyo nakokala
te nazorange nazota yide pesa viva lobi nde nakoyela bino bomona calendrier wa nazoyebisa yo prison ya makala ezoto Matata Ponyo aza kaka na dossier ya Bukangalonzo te aza na ba dossier ya 1000 écoles ifati aye kokuta ata école moko nazoyebisa yo na minute oyo kombata mambu maso mutu oyo bobandaki kobanga Chine rambe autorité morale parti na politique ya makasi ya komisie mwana po soko finye na bande foleli usimbie na libumweleli alors na minute tozolo baboye ba frontière nyonso pe ezablo mutu akokima te biso nyonso awa kombaka président akutanaki na Charles Michel oyo aza président ya conseil européen ayebisi ye président yo kobosana te apa kozala congolais oza nanu mwana na biso babe deza boye tokosunga wana makambo nyonso eloko ya liboso tozobanda na recensement biso moko tokochambo biso mutu tokoloniza RDC toyebi recensement tokobanda wapi tokosukela wa pe recensement wana tokoyela na bapareil ya nouvelle technologie président atuni bapareil yango eza ndenge ni Charles Michel alobi appareil wana soko Mathieu tangi kombo nanga komba papa nanga na komba papa ya papa na Fayula yoki bongo komi kole ye kozala informatique machine egangi ke itadia bala moko mukamate inde na sene ayebisi yo bafete makambo eza ya koyi ba oyo balobaka ba investisseur bakoya te basuki na so na minute oyo bomoni ba investisseur chaque jour na NTNC bazoya kosinye muka président d'ailleurs le 17 na le 18 président kozala na déplacement akokende na France kuna akokende na conférence ya makambo etali économie na finance soki président zongi le 20 le 21 a inauguré nini oyo ba égyptien baye kosala mpona makambo ya climat après le 21 le 26 au 28 président na Mbujimaye kuna président ake kolancer ba misala andezo kolongwa na Mbujimaye akokende na kana misala andezo lobi lisusu pe basigné contrat ya kotonga port ya Congo Central Abu port ya banana na minute oyo déjà makambo evi yo sakanaka na fati omoni union européenne oyo akataki contrat ya batoilette publique azongeli contrat na abi fo natongela bakongolais batoilette publique parce que yamoni vision ya président oyo eza kolesa pepe na ye mpe kosumbisa bango en désordre na minute oyo tozoloba bo bainvestisseur basopani lokola maye ya badomaine nyonso ya bachemin de fer omonaki Jatini Ngobila ayambi baoyo bakosala chemin de fer Kinshasa mobile apart ya balma nde bakosalisa Kongo mobimba na chemin de wana ekozala vite azobeta na Goma olongwe awa na tre oke na go match esili osombi paipai oliango manyema manye omei mai na kasumbale sosumbi na kikwi mwa pongi mukiosu tukabwe Kinshasa na mukolomo oyo lapa Beto aza na susu yango lelo tozoloba banyanga nyonso na kati baini nyonso bakotisi muki awa te toza na periode ya mbula ebaleza ya kovimba moyen ya konange eza wili bakonga kutu mungala tobangaka bangala na nage me azwaki bwa ebongo José Makila na munene wana kodinda ta kodinda yebisi bino kombala awa na ligo président azomemela pays na badomaine nyonso parce que bien na ye tozwa président moko aza na sosi ya mboka aza un diplomate kobosana te nde nalobaki diplomate abimisaka position na ye ekopesa adversaire maye amoni abandaki na Kabila partenaire me na motema alobi zelo kozwa kibo Kabila azwi kibo tazoloba ye wana na mabe alobi na kofine na passé te lelo tozoloba Calais porté dispa John Numbi tuila mwisi yaza na yebisi yo na minute obiso ato akomba akash prison wana bazo remplacer ko kutu kombo il faut comme PIV o to bengi prison des intellectuels fort lui de personne vivre parce que batondi kuna ebe kuluna na minute ya l'équipe bango na valeur kuluna mati ya avion bien sûr liboso na biso bakomba mais biso
nazolo baboye yo kombata zala na yo kaki président avoir kende voyage ou kende na Macron ayebisaka ba député bien omoni ngai eloko nga na lobe na okende nango tina su président lobaki tokozwa marque ya économie ya balima bino ebele bobosanaka yango mpe kobosana te tozokende na marque ya économie wa kala te bazonome gouverneur ya ba mission principale na ye azosala réforme monnaie jamais pilipili ekoki kobanda na 100 fois eza mbongo ebe 50 fois ekokoma mbongo ya mbia okei nango mpe esili te tikali 30 fois kongo. UDPS viva. Na yebisi bino kombata zala fier na président o yebi papa na mama na. Alors président ayete compte ya rendre. Alobaki ko finir na passer de justice ça la musala na ba. Kobosa na te. Voyage au président kendaki na France bakutanaki na Macron. Basololaki makambu ya o etali tribunal pénal inter. Parce que Roger Lumbala bakanga na France. Banda bakanga na France oyo basambisa ye. Tribunal pénal international ekosalama mission oyo batremplacer Leila Zeuge pa ba-américain batindi Keita Bitu Fayulu tango ayoki batindi Keita Bitu akanisi ndeko na soka ya za Keita ya Guinée ye Keita ya Sénégal baza bandeko UDPS viva. Alors Keita Bitu mission aye mission oyo aye aweza ko créer tribunal pénal inter yango moni na simiani bazokutana kwa moins 2 fois na chef de l'État tribunal pénal international wana nde ekokanga batu nyonso basala ba crime kobanda na 1993 ti na 2003 UDPS viva. Batu wana baza au nombre de plus de 400. C'est la raison pour laquelle avant président akende na France bomonaki ancien ministre ya justice Takaishe na Congo central ake kotia libanga po basa la prison musu yo tuna prison wana ya bana na yebisi yo combattant prison wana za batu nyonso o basala crime contre humanité yango moni Roger Lumbala tia za wana moye basambisa ete fatia yebisi makwa osamba UDPS viva. Mais eloko wana po esalama esengaki justice na biso ekoma vraiment vrai indépendant yango moni na gouvernement au président aboko tia ministre ya justice mutu aide bakoloba ke tozo manipuler atie mutu mwana justice mutu oyo aza indépendant pe mwana mwasi kokanisa te za léger nde batie mwana mwasi nde balobaka ke lio ya mwasi nda salaka sha nguma mwasi azalaka na kanda maka yango moni batie mwana mwasi wana na kombo ya mama Rose Mutombo na lingale la kisi Mutombo UDPS viva. Merci combattant oyo mutu weta na bino merci tobandi lelo liboso tokokuta na lo. Je vous remercie tout le monde numéro ya président merci Ezapi 243 60 puis 243 82 73 538 puis 243 82 73 538 wana numéro ya président merci ya WhatsApp pe appel masolo ezebe awa tosalela kangonga po bakange bazaibe biloko eza makasi tomona lilo Simba Ratisha limati tebo ya ngomte osale sandi UDPS viva. Kolobela ki bango boye ebemba nyoka sila kasomo te misiko mona nyoka o aza vivant okobanga ndenge nini tosayebisa bango mikolo yo toyebisi bango tosala débat na bango balobi no bazobanga 10e mairie lobi bon ça va likambu te tokolanda bino place ozali sikoyo tokomi sikoyo ekosala ena bango débat epa na bango sikoyo oyo akotaki semeno na YouTube nazwi mutu moko alamuka aleri pourquoi donc aitikali muke abimisa bitumba na plateau ebisi bango boye omoni lokola nga internet bondiminga lelo nasala débat na bato ezala kwa neti tosala discussion nzambe na mundimi na beti na débat ya bisia yesko kende bengela presse pengaya donc na bengela so e pengaya il est suivant donc quand il y a quatre actualités politiques lelo ezali deuxième journée ya conseil des ministres et quand il est là réservé par lui-même Fachi Beto
Nous c'est là, si 20h, nous avons intégralité, il y a 4 masolo, bazo bêta. Depuis Union Sacrée, et bandit le deuxième vendredi. Voilà, président est mort avant de l'Yango. Dans un endroit, on a RRT. Dernier caca, Tolobaki. Betidia Baleli, Balobi Banda Congo et Banda Congo. Banda Tobotama Namboko. Tout le monde a Mukonza Mboka Mbaliboso à l'université. Et puis il faut que Lingala Kinois. Il devait suivre. À promettre Bangalobi 2 mois et c'est belé. À ce moment à l'université tout. Parce qu'il y a une ça sous déjà à l'université Moroboé. Ça sous à comme la meilleure université Afrique centrale. Mais Fatih déjà ça n'a écho il y a Masolan. Il y a un moni à bandi côté de l'université. Depuis que le Congo est Congo, tu bandit déjà Wi-Fi au Félé depuis lobby. Quand la terre internet, comment on m'a fait au Félé. Il y a un moni. Sobo Keba, Kalate internet au Félé, Kalate yango bomoni ram ayepo atele mela ba mibio ya ba Vodacom. Donc oyo basala moi ba manœuvre parce que Vodacom est l'un des réseaux oyo Jeannette Kabila acha mutu na kati. Sowe acha mutu na kati. Ba Kabila. Donc ba mafia nyaso ba lingi mingi Vodacom. Yango moni siko bango ba lingi e ba défenser ram, ba ke ram meye, donc ram eza quoi chef. Il y a des réseaux sociaux. Il est bien suivant. Lobby chef a sagi la ISC. Chef a la ISC. En tout cas, Zambé a son abisso. Niveau ya muyibi et comment elle a mboko yo. Toroluke la kombo mususu. Donc, si la lingette a quelque découvert la ISC, administration. Il y a 450 millions de dollars américains. Il y a 450 millions. La ISC. La ISC. ISRA. L'Institut supérieur du commerce. Il y a là. Donc il y a un moment, il chef à Sengiboy. Alors, pardon. Pour bloquer l'enga. Et j'aime. Anel. Donc, Batouana va bimater parce que déjà l'être mort, il chef assis a flashé. Donc, Baza est belé. Avant, il chef a bête en FBI, a aussi et remettre en 2 jours après. FBI. Alors, Baza plus de 50 fois de la Balarouana. Na Olive Bay, à la carte. Il y a un moment, il y a 2 personnes. La deuxième, na loya teni ya basoda basoki masiko vers Brazzaville. D'autant ozomona bakangi bango ndengona eza ba copie ya Olive Lembe. Et puis comme information, tant bakangi batwana emi balé basamsi bango ba récupérer ba teni ya ba police. Yango bozomona guerre na est moi ici les athées. Mais toi aussi ils ont des sur boyo kasikoya. Yango bomoni bakangi balo wana. Et puis, il y a dans la chambre forte, il y a égal. À côté, il y a la police. Qui dans la chambre forte, il y a égal. Allez-y comprendre. Moi, ça pembe. Donc, il y a un moment, il y a un moment, c'est terrible. C'est comme ça, il faut changer. La police, la DG, la DGI, OCC, ESA et Belé. Il y a un moment, le ministre intérieur pour aider le président et plutôt que depuis longtemps que possible. Bon, tu bandis si on a makambo yo, on va sali la nomination à niveau est. Le gouvernement est bimaka, KKP et Beta. Donc, on remarque, l'événement n'a pas mal à les gars, KKP et Beta. Donc, qu'est-ce que vous il y a des sarabino et Moukomoussus Awa, problème est sur les Kawa. Jean-Pierre Bemba a Kendaki Moko, comment on a Moukonzamboka, président MLC, la Beta, Nabi, à même Moïse. Akenda bena Yemoko. Akenda Yemoko. Asololi na mukonzi tara e mukonzi aza mwana nzambe.
Fati Beto, Fati Volca, Fati Aigle, Fati Jésus, Fati Nkamba. Et comme il y a 12 heures, alors il y a des colons là, Oluganga na moment oh ngala kenda na table ya kato tolia oui Olanda na beta on déjà na bandeli sikuboyo oui abandi bolia na maboko parce que toi bantu na bolingo fo bolia na mupasani moko amour ezande mwana bazolia mukonza mboka atunie abi na sepeli to lokola tolia na obo na tuno abi mon frère yebisa ngai ba généraux nyonso o Mobutu atika esi atandambu batika la te jamais même matin la bi oh président Bazali Bazebele alobi Bazali akimaka Kabila parce que Kabila bandaki koluka bango empoisonné bango oui abi Bazali abi oh yo abi oh ngana yebi place Bazali Bazao Jean-Pierre Bemba aibise boy abi lokola baboma Mamadou Ndala baboma nananyo utama be alors bisiko muteo azaka chef na bango oyo alakisa mbunza mabe Mamadou Ndala alobi aza vivant abi komo na ye alonga boni oui. Abi na minute oyo na yebi place Bazali mais basa fonction abi ça va abe kaka bino soki to suye tinde kuna abi na yebi soko to suye to tinde ba kuna bagar to sida na beta déjà il sera ngabi bokomona ba nomination ba kotinda na est déjà président alingi sous ba Swahili parce que ba Katangé sont la Libye guerre temps et zui bango mutu ba kota ba Rwanda ba Burundi ba Uganda asiba boy yanga bomoni sont la délégation ba kena est baza ba Congo ba Luba na Bangala oui ça tabandu na ça ata Swahili phone moko asate koyo Tabakei normalement président akanaki boy dans ba pesa qui comme ya général Alonga hier azaki na idée acha commandant la ville ya Kinshasa a remplacer Kasongo Jean-Pierre Abidé président il faut bagarre il bagarre asa warriors asa guerrier il faut kuna ça va acheye dans bachaye banda bachaye Kagame tangu ayoki kombora Kagame appliqué crise il n'est pas si viva oui Kagame appliqué crise parce que Kagame ayebike bangala nde mutu bazaka ba guerrier ba warriors siko basali neni atindi na Ituri azi fils na ye mutu oh babenga effacer les tableaux fils na ye mutu abunda bagaro yo babunda MLC na PPRD na Gombao bagar moko ebundama basoda bemba na basoda oui effacer les tableaux 2006 atindi bakuna siko donc atindi titulaire na vice ba guerrier ba warriors siko Kagame tanga comprendre nango abandaki déjà fièvre parce que Kagame a vivre na guerre à est et c'est ngala ki RDC guerre et continue à pour Kagame à s'enrichir alors et là on est sur et ça panique et bah batuti parce que moni bataituri sont aussi morphologie na bango donc baza bena batuti parce que ba ya wana ba botana yango moni attaque nyonso ya Kagame des amis à partir à Ituri c'est le problème les amis vous devez comprendre des guerres yo il devait suivre c'est guerre yo les années guerre yo hésite pourquoi hésite et ça quoi nyoka moko ya mulai boso boma nyoka mais boma ka bien te donc ça quoi nyoka boso bomeka na mukila so ba comprendre te président a comprendre de source à guerre maman président Fati akati maman nyoka na mutu vous comprenez donc déjà akati nyoka mutu donc a comprendre de source à guerre bateau e balandi RFI lelo bateau e balandi foi de l'Amérique
balobi 2 jours angoyo na este ata mpuku azoleka te ata ndeke abi tomoni déjà solaki ezosila alobi de comprendre siko que non de comprendre siko que non ker et que vers la fin il n'est pas si vivant problème nini siko ezoleka oyoka entre Ituri na Goma bano babengaka balucha bazala lucha na filimbi oya Ituri babibo oya Ituri balobi ça va oya Ituri balobi état de siège balinyango oya Goma balobi no état de siège tolinyango te basoda na biso baza kuna bapupoli bana lucha oya Goma babafantirie or que état de siège oyo tikanga ndebisa yo très cher compatriote mokonzi na biso tanga petaka serment abi bamata bakitangaka constitution mais tant bomoni basengi état de siège c'est constitutionnel donc yango tolobi moto akoviole constitution tokoboma ye po ezosunga biso na niveau moko impossible ntango tasengi état de siège eza na constitution ntango atindi basoda bakende ebabundakula mpo na likambo ya mabele c'est biblique namemi na bino déjà bible awa na bi nyonso présent fatia osala c'est biblique les sentiments c'est biblique na este soko omoni baétranger bazoya bazobotela bino mabele na bino c'est biblique ntango bomoni David azobunda na koleka ezalaki elikama mabele c'est biblique donc yango moni général moko azalaki kuna bengabi mokonzi ya mboka koya awa te donc façon bana lucha babandaki ekobengisa ye sabotage sikoyo tosipande neni moma oyo bango babengisi biso toye te moma oyo bango bazalaki kidiba biso oke kuna afandi kuna 4 jours aétudie terrain atali sikoyo normalement ezosenga fo kere sila fo atinda nanga basoda bakende bapoudrie RFI na 4 alobi tosentir veleke no force pena ekoti na est d'ailleurs lobi nango colonel moko ya ADF Nalu aye kodepose manduki ye moko na basoda na ye parce basentir niveau ya armement ekoti wana bagarde bakoka lisu te colonel aye kodepose habite pardon batiki donc c'est-à-dire tokomi kopusana progressivement soki Kagame asakani turo oyo tokotia drapeau te ya kati ya Kigali likambo oyo boyoki baprésident parlement basiége obeni nako bakengo tout consort basiége mpo bapesa biso merci eza bafélicitation moko ya baiser de jida obeni nako kengo bango tu wana mais pendant tout ce temps bagare ezala bango bazala wana idepesi viva guerre est ebandi à l'époque ya Mobutu Kengo premier ministre babomi Abiyarimana Kengo était là Kengo mutu a favorisé à partir à est Rwandais bakotaka sans document alors Kengo ça fait que lelo ekoyinde la biso boy ba merci à Nil parce que chef de l'état ce qui a continué bureau atanga kaka constitution ya Congo yango bandeko na ngai constitution o to lingango makasi po ene kosunga nde biso fachibe donc ebandi donc na sebisa yo Kengo wadondo ayebi source ya guerre wana ya moyi wana zowe tobeta déjà elisolo awa yebisi bino développement ya Tanganyika ya Kalemi ya Lualaba bazoluka balkanisation l'une des raisons Kabila kende ekosala 4 mois kuna tobeta o déjà oui tango moni Kabila kei azongi a échoué asala échec
parce que but ezalaki akoma président kuna bakata yango donc développement ozowe abandaki kosala ezalaki mbongo Kabila atile kuna ekoma pays donc Zoé asalaka na intérêt ya bacongolais te donc asalaka na intérêt ya balkanisation okomprendre siko alors tant que tocomprendre yango parce que tobengisaki président ya parlement provincial na bango ayaki awa parce qu'on a 3 heures du temps na faci beto alobi bo président Zoé azolinga abalkanise Tanganyika armement ezoluka na Tanzanie ezokota butu olandi yango bomoni babeteleke motion ya mbangu mais nasengi na Human Rights Watch olobaka lisusu te tozozela boloba parce que bato basali babétise ta molai lelo totindi état de siège basoda bakiti kuna Human Rights Watch ozoloba rien siko tosengi yo lokola Zoé alongwe ki gouverneur Human Rights Watch lakisa biso image ya 2011 oyo Zoé azoboma bato lokola film ya Rambo aéroport quel aéroport aboma roulage yango tolobi assassin nyonso bazokangama idepesi viva to ndenge tokende bozala kimia baza bato oyo basalaka guerre na este akeka kota motion moko lelo na parlement utulukutakei batuni nini ote na ye kaka toyeba déjà soki état de siège ekosala emikolo boni yo batuna soki ekosala mikolo boni bato bakufa kuna takusai seke ye sepeli ok chef de l'état alobi eza anatanda nani yo totalaka soki tomoni 30 jours esimbi te tobasi soki basakani covid-19 une année 2 ans bacomprendre que formule wana bazokoka te guerre eke faire na kosila yango na biso ta caméra ne barejete babio président auti kotiaka ka état de siège kala te yo kotina biso soki ekosila mokolo yango bomonaki babaki badepute oyo baza na parlement bango motu batiakaka te yango moni bakamati bagénéral nyonso ya este bayao oyo awa batie kuna sikoyo batieli bango balangi oyo baza koyoka te nde yango wana yango bomoni général alonga boni asala 25 livres donc aza tete donc ye aza spécialiste na plan guerre donc bangala baza baguerrier yango moni appui basangani donc baza bangala baluba bakongo bakebula yango wana moni la chité boye plus 243 97 20 makambo eza kitoko la communauté internationale vient d'ajouter 140